Succès lelo eza l'échec de la classe, dernier niveau. Bana na yo, odépensa même pas 15 € ya nzoto ya mapasa wana, ti otiaka bango wana. Il faut oyoka soni, un musicien, artiste qui a un problème d'impuissance sexuelle. Hein? Ti lelo célibataire, mais qui vient de donner des leçons de morale mpona kosenga bato mosusu. Oyebi te kazaka impuissant? Po to bayebi. Te, non, non, non. Yo oyebi te? C'est un impuissance sexuelle, basi nyonso bayebi. Bandeko nanga bagolo, bokenda bagolo, bakenda. Bagolois soki bakenda. Mpona remarquer, banda tomoso na biso bango baso bagolo te, toyeba baso bango te, bakenda wapi, baosala nini? Nzela bafani ba distraction, onzoi guerre yango mpe biso na biso esali biso bien po tocomprendre que bazala su te. Vraiment, bozongisa bagolo na actualité, totikila morso na bafani mosusu ya bapesa biso barespirer te. Biso mpena na Ftim, koto na santé eza problème te. Koto na santé eza problème mpe bato baza na problème ya bolingo, mwasi akima ye par exemple, otuni santé, osepela te. Baleader oyo bana baproblème ya bolingo, mwasi aboya ye, aki ose réfugier, mama mosala normal, osepela, otuni santé te, po santé na ye banda madame akende, ezalaka. Biso mais yango naoloba. Toza masolo ya, toza na masolo ya balaba. Liza, s'il vous plaît, Liza. Fally mpo babonisa moto aloba journée très bien, parce que heure nyonso omwana na ketchup apesa bakale, so te kuna mare ali ya tia poids, donc otunaka santé te, bato balinga question. Bato tu bayebi, bato baba bayebi yo na jesu, so boyokanaka te. Toyebani te, tomonana te, to tosolola ya telefone ekosala trois fois te. Nayebi te bino makambo bolobaka oyo bato bamaîtrisaka te. Bato ya balabala bosenga moto babongisa ye, bato est ce que toka bacamarade? Tomona nde afingako, tomona mpe. Mais naza star, naza star, naza leki ya yaya. Eza normal, biso te na nzela ofinga star moko boye aza quelque part. Esili, aza irresponsable 00. Kani motu kaka alie lipa na ye, amelela koka na maki, aki ofinga mwana moninga. Donc jour wana bepe Marco sisi yo na olela yo, asombi lipa pistolet, bakalingeli ye maki moko na kwe, azwi, asombi koka na ye moke, abandi aye ofinga mamo Marco sisi. Tu vois, c'est un irresponsable. Mpe moto aza, ngai navandi boye, nakoya te, nasokoli mai nanga boye, nati chemise nanga kitoko boye, mpona ofinga mwana moto mosusu. Tomoni Jael Liso azopesa bango so kimia te, azola mabe. Ya kimia, biso toza na kimia. Soki Jael abimisi telefone, akoloba bozwa kimia te, na yo mpe na kati ozwa kimia te, nakangaki me nalobi. Nga na kimia makasi. Jael Liso. Tala ngai ale navandi boye, na kimia, toza na kesa, moto azangi kimia aza te, parce que eza na bafininga moko te tobomaka butu mibale te. Place aza kaka directeur, baokende bafrancophonie, baokende banini, Aigle opompe kaka mabanga ye, Fiston Koloka aza kaka place azali, bapatisaka azala motu nyonso ya orchestre na ana kimia, tosala problème ata moko te. Leader américain Kisi Njoko azwi visa États-Unis, félicitation, aokende su tournée américaine. Chantal Bomolo na Canada, kimia, aza na barbecue le 12, to na kimia, to na problème te. Mbeli na bino moko ekati bino. Eza mbele na biso te, mbele yango euta na baorchestre ebele, eyeta bango na orchestre na biso, après eke nango lisusu bisika euta. Eza mbele na biso te, eza moto abimi epai na biso te, Fally te moto abimisi ye, bato nyonso bayebaki ye déjà. Jael so abebisi cop baliza nde baza kobaka su poto te, oyo na minute ata ozodéfendre Fally, mayeba oke su poto eza te. Bato wana baba malade mental. Ntango nakenda Brésil na 2013, Fally moto atindaka nga, mpe nanda Dubai na 2014, Fally moto atindaka ngai. Bana na mapasa ye te moto abokola bango, bana na mama bango moto abokola bango, atiaka bango kaka na sentiment mpo aza papa mosusu. Fille wana aza bien éduqué, yango wana esalaka ke ezobomba kozoba sele oyo mama so. Fille wana azalaki bipolaire lokola Niki. Fille wana mpe ngambo kosala makambo oyo Niki asalaka, po mokolo respect oloko ozala te. Yaya déjà so azalaki mpe musicien normal, mpe azalaki mpe musicien normal, soki baniveau ya Aigle, bato botokolo mpongo to bakende se retrouver na bumbu na bumbu, bateki suka tika ti ekomi un quart, elakisi parce que eza bon na rien. Yango wana baparent bakokende se retrouver na babiloko ya ndenge wana, baleki baa na nzala, aide bato, baleki, baneveux, banièces oyo baa na nzala na ndako, atika na makambo ya misiki, abeta mpe akai bo misiki ezosimba te. Mwasambe wana aza yango azolingi ba ich ne na balabala, bazokanga ye, asala wana makambo ya famille eza très important. Oza te famille ya banani, ya basoleil wana, mwana nkasi wana, leki wana egi yosa soni. Bana Kasavu, bana Kasavu bahonora biso te ya mama misiki, basoleil ne bacheche de bale, baza basoni mpona Kasavu, c'est triste. Tobandaki te, Fally aza artiste oyo apopulisaka babonne valeur, bavaleur. A moto alongwa na orchestre, ti afinga ex patron na ye te, même tona video te Fally afingi musicien X, afingi musicien Y. Koma kozala na bato oyo baza bafani na ye to bato oyo baya kolobela ye, baya kofinga. Tu vois, on en avait assez que bafingaka, batakisaka bango moto afali te, moto afali te, moto afali. Balobi ke bofingaka te, mabe nini basali? Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Il y aura une émission à Bino, Bolingaka Mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV. David Wembe, Masolo, ya Balabala, Kaka Ndenge na yebisaka bino, toutes les choses qui se passent ici en Angola. Esengaka David Wembe nalakisaka bino yango, nabetelaka bino masolo yango ndenge nini esepasaka vraiment na mboka oyo azalaki te, azalaka awa. Tellement asalaki déplacement na ye na niveau ya Kinshasa, tellement azongi Luanda, eza obligé na masolo ya balabala tozala na ye, na masolo ya balabala tosolola na ye. Liza Kingisi, leki ya yaya. Liza Queen pour les habitués. Liza Queen. Pour les internautes. Ezalaka batitre ebele oyebi. Na batitre ebele. Mais titre ya kitoko ezaka leki ya yaya. Leki ya yaya. Leki ya yaya. Mama ya titre. Donc qui dit leki ya yaya, leki ya Fally. Yaya ye. Yaya. Ya na nga. Watard. Watard David Wembe. Asola balabala. Balobi nini mpona Liza santé? Malgré mikolo kotuna santé ekomi mwa problème, moi oso obligé otuna santé. Te, biso mpena na F15 kotuna santé eza problème. Eza problème te. Kotuna santé eza problème mpe bato baza na problème ya bolingo, mwasi akima ye par exemple, otuni ye santé, osepela te. Obi. Baleader oyo baza na problème ya bolingo, mwasi aboya ye, aki ose réfugier mama mosala, normalement osepela otuna ye santé te, po santé na ye banda madame akende ezalaka kaka. Te, toza na biso mais yango naoloba. Toza na masolo ya baba Liza, toza na masolo ya balaba Liza, s'il vous plaît, Liza. Fally mpo babonisa moto alobano, je très bien, parce que heure nyonso omwana na ketchup apesa bakale, so ndenge na mare ali ya tya poids, donc otunaka santé te, bato balingaka kutu histoire. Donc baleader oyo, soki bopose bango question ndenge nini santé, soki arépondre na bagenre moko boye, seka aza na problème ya bolingo. Oui, santé eza bien te, mais motema ezobela te, eza neti bamoto ebela sikoyo otuna santé ebele fasi mare atya po yo otuna moto santé fasi fasi azosouffrir na bolingo, mare aza te, bana baza te, bana misato babloke yo, yo monyango eza eloko mo fasi bongo oyo otuna santé vraiment, bino ozala santé te, otuna moto bongo. Masolo ya balabala avec Liza Kingisa, oui. Atanga na place ndenge nasilaka. Donc bakotuna santé te. Bakotuna santé te, po santé eza bien te, banda mare akenda asa plus de 5 ans, santé yaka bien te, azovivre kaka mpona ngo. Mama, voyage eleki ndenge nini? Voyage eleki très bien. Ça fait au moins 2 ans, 3 ans na Kinshasa, une année, 6 mois na Kinshasa. 6 mois na Oui, baactivité ya Kinshasa, makambo nyonso okende kosala kuna. Bien, commerce ezokende bien, nyonso ezokende. Nasali barencontre ya sika, makambo ya sika, chéri ya sika, nyonso ya sika, chéri ya sika, makambo nyonso ya sika, donc makambo nyonso ekomi. Etake communicatrice ya Fally. Onge aza communicatrice ya Fally ndenge naza fan. Oza fan, c'est vrai. Bato baba baotala. Nga nazaka fanatique, bato baba boyebi ke nga nazaka fanatique, nga na fan, nga na warrior. Donc Liza Queen, ozalaka communicatrice te ya Fally Ipupa, oza nango simple. Simple warrior, oka warrior nyonso aleka. Communicatrice oza to basala communication, mais sikoyo bacommunika plus sur Fally, ndeti Aidor Bokwala, eza lokola Kissinger, leader américain, Janvier Bafana, baza na communicateur. Bajaeli Show. Ngai naza. Bajaeli Show baza bacommunicatrice, eya nango simple, eza kaka eza bacommunicatrice. Wana nayebi te. Moi je parle de gens batonga na ntango eza bakoma bacommunicateur, bamwana bana bakoma moso motanga wana, nayebi yango. Moi je suis Lisa, Lisa. Nga naza fanatique. Oyebi Jaeli Show? Donc tu viens pas me citer tous les noms que tu reçois dans la rue dans mon émission. Respecte. C'est ton opinion. Oui, oui. Tu veux pas me nga nde omoni nga na yo ofinga se bakola mama moto te, bando oyeba ngai sa makolo tata moto mwana finga te, to se mokolo ya moto ye moko. So nga nazoloba otangi nanga mambo bato basalaka baanalyse oko basala to eza différent. Ye moto baboba bacarte wana eza communication. Évolution ya Fally na minute oyo, actualité ya Fally? Fally mpe azokende très bien. Toki omoni na francophonie, apesi mpe message moko mpona Congo. Alobi ke guerre ezali ya oyo ezoleka na Est, eza cause mpona biso nyonso. Omoni elo bapubliaki ye na magazine Jeune Afrique. Donc aza très bien, mama aza très bien, aza tout na studio. Eza na 12 concerts na 6 pays différents na année oyo, banda novembre ti décembre. Toza na Canada, toza na États-Unis, toza na France, toza na Espagne, toza na Hollande, toza na basala suka tobeta le 25 décembre na Côte d'Ivoire. Donc Alexis, c'est le seul artiste qui est en mouvement, il fait son travail normal. C'est le seul artiste en mouvement. C'est Fally Ipupa. Artiste nyonso ya Congo so abeti concert lelo na salle mythique, abeti so après une année, après une année et demie, biso olabisaka après basemaine, parce que eza justement osala mosala oyo, osala mosala ya musique. C'est un artiste international. Avant ya kokota nano na babiloko wana ozoloba, tomonaki même francophonie oyo toya koleka na Congo, tomoni yango na niveau ya Paris, mais comme si Fally Ipupa kaka ye moko moto azalaki représenté. Fally moto aloba français bien na bamusicien, et puis ye moto azosalaka, aza musicien oyo bajeune batalaka, oyo batia francophonie kaka. So tozalaki neti ba 1970, ezala abengisa Mopao, bapériode wana moto azali na succès. So tozali ya 1970 lisusu, tongo so ve beaucoup azali vivant, azali abengisa ve beaucoup. Mais na temps oyo, parmi les artistes influents de na kati ya Afrique, faut batia, c'est un artiste influent. Ye ngo osepela batia neti. Non, par rapport ya actualité, par rapport ya bato ya balabala nde bazoloba bamisusu, non, Fally aza na actualité te, Fally asili. Mais toyi tomona ye vingtaine de président, mais Fally azalaki wana. Etaki bino nyonso babakoyo boye, bomoni yango ndenge nini? Bangole baloba bango bamitaka te. Nda na actualité te, asali 207, frère ayosala 208, abosali ebindaka mai, aza na actualité te. Ah? Oui. Aza na actualité, asali 207, frère asali 208, babosali kobindaka mai, aza na actualité mpona bakongole. Ezali ya na nzembo nde ezobeta baleka 207, mindele, bakongole, bazulu, bamarocain bazobika mpona actualité makasi. Ozomona actualité, sommet ya nini ya francophonie, plus de 20 présidents, babengisi moto aigle, aza na actualité. Et puis banda tomo osala biso na bandeko nanga bagolo, bokenda bagolo, bakenda. Bagaulois soki bakenda. Mpona remarque, banda tomo osala biso na bango, baso bagolo te, toye basomaka na bango te. Bakenda wapi? Baosala nini? Nzela bato bafandi ba distraction, on guerre yango mpe biso na biso esali biso bien po to comprendre que bazala su te. Vraiment, bozongisa bagolo na actualité, otiki bamorso na bafani mosusu ya bapesa biso barespire. Nakomona te. Osomona teke depuis biso bawario tosala biso na biso, bapesa biso, toyoka biso bango te, na bango na baleader na bango balimo yo moko ozo remarque yango te. Banda tokomoso na biso bapesu te na te. Polémique ya bawario elongoli baleader mosusu na place, bazoyebana vesu te. Bakendaki bango nyonso, tozoyo te. Bake omoni kuna Jean Robert aye koyemba Alexandre, bayebanaka. Tala manque actualité en tout cas. Congo, ah, mboka oyo, oyo mboka bandoki bazala bakimaka namona 21 ayo oyembela na cause. Image eza mabe te. Bacondoléance limite wana kolekisa nini de vie te. Alexis nyonso mongo te, nyonso kolobaka actualité onyokwama ye baleader ya Congo bazosouffrir. Souffrance wana yo oyo aigle apesa bango. Aigle apesa bango. Souffrance, actualité tina ebele. 2024 oye mama na bato ya moke ya 21 asali oyo otiaki eleki. Osepeli nango te. Oyo osepela na frontière bongo, actualité ya nzambe yo osepela, osepela nango aza te. Badiso représente bacondoléance ezala Côte d'Ivoire, partout Afrique, baoprésente esuka wana nzai bacamarade. Déjà, par rapport à l'actualité côté na bino, boza na baconcert ebele, mais souvent tozomona bato bazoloba comme si billetterie na bino eza mpe mwana baproblème. Bino bato bayela biso bamo basold out, ezopose bino baproblème. Oloba nini ka wana? L'importance d'un concert, c'est la mosusu comme si yo promotion ozokoka mpe te. L'importance d'un concert, David, ce n'est pas de faire le sold out. Hein? L'importance d'un concert, c'est de faire le sold out. Te, je suis pas d'accord avec toi. Sold out biso, concert eza ke bato baya, babina, basepela. Déjà so nayebi so na Atlanta déjà toteki déjà plus de 95%. Semaine oyo tosokoma na suka na Canada, ntango mosusu billet eza biso, babillet eza teke. Bato bake kosala babillet libaya, azwi carte visa, bazokata babillet moyibi te. Biso eza mpena bato oyo bakenda kayu, azongi boye, asombi billet, billet vo molo molo molo. Biso mpe toyaka kokosa teke esali sold out. Après kote biso te, biso tosomba billet oyo kopi na biso. Biso omona peut-être kobeta musique ya mbongo, artiste azobeta musique ya mbongo, ezanga invitation, ezanga Afrique. Bongo artiste abeta musique ya mbongo? Bango sobeta biloko fort te. Bango sozobeta biloko fort te. Bamise wana babeta? Azobeta biloko fort. Balekani moto abeta musique ya mbongo? Oui, ntango yanga musicien mosu abeta biloko fort, comment asala so obetisa lelo, obeta mpe une année? Comment baproducteur yango amonani lelo, omona na année quoi? Biso oza koenchaîne bacontrat, tobeti na Bordeaux, commune mosusu aye na Lyon, tobeti na Lyon, production mosusu ye. Ntango ozobeta, ntango bato baproducteur bazosepela, fo alukelo production mosusu. Ntango okobeta, producteur aye, omona na après 2 ans, elakisike yo moto otiaka mbongo na ozwi moto mojongo obimisi liboso. Ou soit baproducteur ayaki, producteur ayaki, atie afinancie concert, esimbi te, yango wana akimi. Akimi, oui. Na ndenge mabe te, bato babala, s'il vous plaît, na ndenge mabe te. Na raisonnaki mpe eloko, comment ça fait-il esprit ya kotia badate na Poto, baconcert ezongi, mais tozomona bamusicien mosusu kobeta na Poto ezopose bango mpena problème? Osenga bango bazonga jonga, eza likambo solo. Botika artiste international azali kaka moko na mboka oyo, abetaka concert na ye wana. Bokipaka Fally te, bokobela mitu. Bazonga na bango jonga jonga, eza nango wana concert 20 ekobeta mwa plein oyo ya 50 personnes, ya 30 personnes ekoki. Sasa lelo okoki na bango. Jonga. Misike ezoko kokufa, bato balingi, bato soki basala lokwa Fally, soki na ndako mosala lokwa ye moko, omonike musique ezalaki fanatique ya Fabregas ezaki etonga fanatique wana mosaki soki pamba Chateau Rouge, mosaki soki pamba manani, mosaki soki pamba manani. Quand tout le monde veut faire comme ça, yo mpe musique nyonso alinga mpe asali motu, omoni lokwa Fabregas asali 8 mois na salle ya 2000 place, okotondisa yango kaka sold out, bakiti eza vite. Miso mbeli balande ye moko, c'est pas logique. Osomba billet moko, okabeli bato, bato moi quand même. Totika miziki na ndenge yango, tobeta miziki ya solo, totika kolesa miziki, miziki elesa biso. Ozo comprendre, David? Osala bongo. Batika kokipe Fally. Batika kolanda makambo Fally, batika Fally na makambo na ye, na monde na ye, na makambo ndenge na kosala. Bango basala bango na bango. Mais en réalité mpe, comme si bato balobaka, Fally ayebi na eloko te ya sika na monde yango, akuta déjà bamakambo yango esalama salama. Basala oyo babeta, batata na bango bayela kozalaka. Concert ya Olympia eza événement. Soki babeti na Olympia, mpa azongi na bina bacongolais lelo, bongo soki kobeta basali akobeta baalbum ya français, apa batabule bayemba bafrançais moko moko na banzembo. Lelo bato akoma sorti nzembo, defa luka tiango moko français na kati. Nefa Fally abetaka tokos musique, tobeti kaka eloko 207, ba 207 eboto ebele. Ferre deya ye na 208, après Ferre bato mosusu bakoya. Fally, Fally ayela bango mingi. Tozolata baconcert, bato bato biso toyebaka baveste, biloko makasi makasi, esprit viva la musique. Fally aye na fashion. Lelo olati t-shirt, olati ketch, olati biloko ya cher. C'est Fally qui nous a emmené le style fashion moko olata lelo. Balinga ye esi le jeune foza propre, élégant, olubasola bien boye. Na ezali bagarçon sola na bambali, bazobanga sola mpo babenge pigo. Baleli bato propriété wana, balela bango sima wana, eza mauvais choix. Bakongole baka bongo, asa mitema ya bango bayebi, asa mitema na bino boyebi na bino ke ye nda yebi mpo makambo nyonso bosala, mais ezalaka mpasi ndenge bandima kongola ndima. Donc ya par rapport à baactualité, tofandi boye, tomoni sortie médiatique ya Celeo. Souvent youtubeur. Hein? C'est le youtubeur. Te, c'est le musicien. So na biso oyembelanga nzembo nde moko oyebi nga, nayebi yo na bambe émission YouTube. Sortie médiatique ya Celeo, tozomona Celeo aza koselama te trop mpona Fally. Azomona Fally azokwea te, Fally azokoka su te, ake plus loin mpo alobaka Fally aza irresponsable. Bon, ye aza musicien, eza normal, ayebi nde mosusu makambo azoloba. Celeo etake leka yaya. Responsable, bana ne mapasa ye te, moto abokola bango, bana na mama bango, moto abokola bango, atiaka bango kaka na sentiment mpo aza papa mosusu. Fille wana aza bien éduqué, yango wana esalaka ke ezobomba buzoba. Celeo mama so, fille wana azalaki bipolaire lokola Niki. Fille wana mpe ngambo tosala makambo oyo Niki asalaka, a mosusu kutu pire encore, mpo Celeo mosusu soki asala dépense nde bana na ye wana, dépense oyo eleki 15 euro te. Dépense osele asala nzoto ya bana wana eleki même pas 15 €. Papa mapasa. Botama ti bakomi bongo, dépense sele asala eleki même pas 15 €. Oui, eza kaka ke mama wana aza na ye na éducation, abato baéduquer ye bien, amonaka na ye ntina te ya koya kosola twala bana kotale buzo basele yo. Bapasa bana na ye éducation wana oyo biso mama ya bana ya Fally azanga moyen ya kopasser bana éducation wana. Eza ke papa mo asala nyonso mpona bana na ye, mais mama mpona bakelema bolingo, amoni ke papa alingi kozonga te, akomi kointoxiquer bana, baakizeki balandi. C'est très différent. Aza mieux que Fally te. Sele aza irresponsable 00. Tani motu kaka alie lipa na ye, ameli na koka na maki, aki ofinga mwana moninga. Donc jour wana bepe makosisi yo na olela yo, asombi lipa pistolet, bakalingeli ye maki moko na kwe, azwi, asombi koka na ye moke, abandi aye ofinga mamo makosisi. Tu vois, c'est un irresponsable. Mpe moto aza, ngai navandi boye, nakoya te, nasokoli mai nanga boye, nati chemise nanga kitoko boye, mpona ofinga mwana moto mosusu, c'est juste pas possible. Sele aza responsable te, aza irresponsable, aza un musicien raté. Elobi petit Fally aza lokwa mbongo ya kala, bakeyele ebele, mais valeur mokie. Akoma na ye musique ezosimba te, akoma na ye youtubeur, avandaka na ye nanyangaka kati ya mingi, basala baanalyse na bango sur bakomba bato. Po makambo nyonso ekende, ezokende nango bien te. So bavandi, balobi komba Fally te, bakolia ndeni na baémission ya bango wana basalaka? Osala komba sans komba Fally. C'est comme si apesaka baconseil nde po aFally, Fally achanger, Fally. Mais non, avant Fally so apesa conseil pa moto aoyoka ye, parce que aomona ndenge mo azokende. Toi, tu as échoué dans ta vie, tu as conseillé qui? Sur le plan musical, c'est un échec, aza échec. Comment oza échec, oya koconseiller ngo, oconseiller nga neti nini? Parce que toi-même, tu as échoué lamentablement. Moto échoué na mariage, oconseiller moto mosusu nini? Ozotravailler donc, ozopartager échec na ona bato ndenge ezala. Mposa oyoka conseil ya moto ya l'échec de la classe, oteye nini? Po mo abimi l'échec. Si leo eza eloko te ya bato te, aza l'échec. Si leo eza l'échec de la classe, dernier niveau. Bana na yo, odépenser même pas 15 € na nzoto ya mapasa wana ti otiaka bango wana. Il faut oyoka soni. Un musicien, un artiste qui a un problème d'impuissance sexuelle. Hein? Ti lelo célibataire, mais qui vient de donner des leçons de morale mpona kosenga bato mosusu, oyebi te kazaka impuissant? Po to bayebi. Non, non, non. Yo oyebi te, c'est un impuissance sexuelle. Basi nyonso bayebi. Sikoyo bato bazala na impuissance, bazalaka frustré. Bo aider ye na bititi mbiri banini, biloko bana mibali bomelaka wana, bamotu rouge, banini banini, mpo aider ye akoma na mwa bopikiliki, babokundu banzoto, ekolongola stress. Musique ezosimba te, bomoto bonzoto mobali ezosala te. Ozo comprendre frustration mwa mobali, eza logique. Fa opesa baconseil ezanga ntina. Soleil Wanga, sortie médiatique na ye, alobi bamusicien mosusu bazalaka agité na bafani na bango mpe baza baagité. Ndenge alobeli bagaulois, ndenge alobeli bagaulois, mpo biso ozalaka agité te. Omoni makambo ya Soleil, nalinga koloba ngo trop te, mpo namoni nazo bapela Kings Love, po aza yaya mpenza quartier. Sauti mpenza quartier, aza kuti fufu ta beti bango ya bango. Donc babiloko na ye wana bandi yango lelo te. Pemba mpenza numéro 15 to 18, sauti mpenza tala moto akokende ya quartier te, kofi amemele ya poto. Mais soki oye na ndako, akuti fufu te, babeta meya, ayebi même pas korespecter moto abota ye. Imagine moto ya ndenge wana kofanda mpenza koloba makambo naolekisa ta Gigi to tobenge ya Gigi nde tozwa benge na quartier ya Gigi. À part ndenge asala musique, à part ndenge avimisa mabundi, tomoni eloko moko apporte la musique. Asala orchestre, azosala orchestre. Apporte rien. Après ba 20 ans, ayosala orchestre. Orchestre wana esalamaka na kan Christero, ekufaka na kan Christero, esalamaka oyo nayebi te soki ya 30e orchestre nyonso esuwaka. Aza même pas la capacité ya kogérer quelques musiciens azalaka na bango, kope bango fufu. Alors nayebi te loo nini ebia kobimisa na émission. Mon frère, naboyi kaka bana Kasavu bando benga liza wana yaya, wana yaya totie kaka na senge ya Gigi. Continue kotumbola mokolo na kolota yo, osepela na nga te. Napesi bana nyonso Kasavu bombote. Bopekisa yaya, bopekisa yaya, bopekisaka ye, bopekisaka ye. Totala barespect bacamarade so bapatricia, totala barespect bablaise, totala barespect bapasta, totala barespect, totala barespect baya choisi, totala barespect. Omokolo respect olingi ozala te. Yaya déjà so azalaki mpenza musicien normal, mpenza azalaki mpenza musicien normal, soki baniveau ya Aigle, bato botokola mpo moto bakela se retrouve na Bumbu, na Bumbu bateki suka tika ti ekomi un quart, elakisi parce que eza bon na rien. Yango wana baparent bakokende se retrouve na babiloko ya ndenge wana. Baleki baa na nzala, aide bato, baleki, baneveu, banièce oyo baa na nzala na ndako, atika na makambo ya misiki. Abeta mpe akai bo musique ezosimba te. Mwa sambe wana aza yango, azoluye ba ich nde na balabala bazokanga ye. Asala yango makambo ya famille eza très important. Oza te famille ya banani, ya basoleil wala mwana nkasi wala leki wala egiyosa soni ya bana Kasavu. Bana Kasavu bahonora biso te ya mama musique. Basoleil ne bacheche de balle baza basoni mpona Kasavu, c'est triste. Wa makambo na bino bana Kasavubu na okotaka ngango te. Liza, décision eutaki kokweya na F Victime mpona bacommunicateur bango to en général. Ebi Badiata, directeur ya marketing, asalaki video mpo alobake balingi bato bafingaka bamusicien na nkombo ya Fally te. E décision wana tomoni yango comme si ebimisi babiloko ebele ebele ebele, ekomi créer baproblème ebele au sein ya F Victime. Selon yo, décision wana ezalaki bon? Oui, nasalaki en vidéo, eza décision très bien. Je pense que tout le monde a aimé, hein? Parce que bapapa nyonso, bamama nyonso base plaignaki na mambo ofinga. Kofingafinga trop. Tobandaki te. Fally aza artiste oyo apopulisaka babonne valeur, bavaleur. A moto alongwa na orchestre ti afinga ex patron na ye te. Même tona video te Fally afingi musicien X, afingi musicien Y. Comment kozala na bato oyo baza bafani na ye to bato oyo baya kolobela ye, baya kofinga? Tu vois, on en avait assez que moto afingaka, batakisaka bango moto afali te, moto afali te, moto afali. Balobi ke bofingaka te. Mabe nini basali? Soki communauté bombeza kolelaki, bafingaka bamama, bato basala makolo, batata, bato kosala bémission kunza libanda. Kuto balobi ke boti kosala bémission kunza libanda na komba Fally. Mabe nini bato basali? Boyebisanga eloko esepesi bino te wana. Les Congolais aiment une chose et son contraire en même temps. Balobi toyena bato mafinga, tobeleki bato bafinga, bafinga esu te, mais Bacongolais basepeli kaka te. Bolingo tosala nini na place? Eza bino moko nde, mpo décision wana ecrée problème au sein ya groupe na bino moko. Tomoni Jael Show azopesa bango so kimia te, azola bino mabe. Ya kimia, biso toza na kimia. Soki Jael abimisi telefone, akomoloba bozwa kimia te. Nayo mpe na kati ozwa kimia te, nakangaki me nalobi. Nga na kimia makasi. Jael Show. Tala ngai nde nafandi boye, na kimia. Toza na kesa, mutu azangi kimia aza te, parce que eza na bafinga moko te tobomaka butu. Moi, transition, Paulo dos Santos asaleli nga bafinga moko te elongolaka na compte nanga. Paulo Santos le guerrier. Guerrier, moto moko na moko atiolaka moko. Nazolona ngola moko. Wato ya nsima, wato ya nsima. Ozo comprendre? Bafinga moko te eboma motu. Ebi bayaka place aza, azaka directeur, baokende bafrancophonie, baokende banini, ebi bapompe kaka mabanga ye. Fiston Koloka azaka place azali, bapatisaka azala motu nyonso ya orchestre na ana kimia, tosala problème ata moko te. Leader américain Kisi Njoka azwi visa États-Unis, félicitation, aokende sous tournée américaine. Chantal Bomolo na Canada, kimia, aza na barbecue le 12. To na kimia, to na problème te. Eza motu aza na kimia te na ye moko, po ayebi ke à part kofinga osala so eloko moko te. Donc ozokolia bambongo na bambongo bafinga mosusu na page na ngai, yango ezodérange nga, mpo nayebi ke à part kofinga na osala eloko moko te. Parce que bato baboyi na bango arrivera mpe David mpe olingi mpe eloko bobi, bato wana mpe baboyi. So bato baboyi, baboyi. Non, boboya mpe ndenge nini? Soit disant bino moko bozalaki na mposa mafinga wana, se le dise, bozalaki na mposa Jael Show mpo atravaille bakope wana. Tozali na mposa mafinga te. Orchestre musique ya Congo ekenda pick and pick and tikotaki aire moko boye, bato atalaki ke c'en était de trop. Tozalaki na bamanike, tozalaki na baken Piana, apo bato mosusu bayaki, parce que heure moko boye bato bazali koexagérer. Mais tant tomoni ke bato baza bon, balobi ke ya mosusu obitikotak eza musique ya Congo ekenda polémique, polémique eza loyale. Koya kosenga nga to explique nga ndeti boye biboka Kofi eza boye, ekenda mopanzi, esala rouge wana, ekomi su communication te. Tu comprends? Tu peux parler des gens sans choquer, sans okota na bavie privée. Bato bato baza baparent, eza bato babakali ti oyebisanga moko ni bakali ya tout ça, vie privée ya Fally. Asala baclasse na ye bani ya mosuku, totali lobi oyo azaki zengi, oseki ya bato mosusu bongo. Tomona ba Karine Mokonzi, Karine Mokonzi akala na lelo eza ndenge moko te. Asalaka nini? Moko koloba Fally asila, asali melo mobe naye, motali obi oyo banda eza boya ya koma na ye bilobela. Donc azopesa nga mokanda te. Okoki mene ya moko fingi mola azoki nanga pa ya na ngai. Est ce que mene akopesa okanda sani? Akopesa okanda se oza kozala makambo basentiment neti nga akotala boye, naseki, nalembi, parce que azocommunique na ye na mwa baventure, bacréer eloko na bango mo boye, batouchaka motu sans kochoquer. Mais quand tu viens, obandi telemisi caméra, obandi kofinga tata na yo asali boye, mama na yo asali boye, mwana na yo, ofinga bana bato baza bainnocent, ba une année ya ba 2 ans, bayebi eloko te, wana ekomi makambo mosusu. Et puis bana banani ofingaka ba warrior? Oza censé, biso oza ba warrior, tosala par exemple na bagaulois, tosala na baspiritas na bakofifile. Mais soki tokomi ke biso mibale toza ba warrior, tokomosala biso na biso, kose mettre en spectacle wana, tocommuniquer esu te, ekomi bêtise. Bêtise wana nde moto orchestre Fally boye. Mbeli na bino moko ekati bino. Eza mbele na biso te. Mbele yango euta na baorchestre ebele, eyeta bango na orchestre na biso, après eke nango lisusu bisika euta. Eza mbele na biso te. Eza moto abimi epai na biso te. Fally te moto abimisi ye, bato nyonso bayebaki ye déjà. Mutu omemaki ye poto, asalela mosala ya poto. Mais est ce que so bato Aida Bokola babimaki ye poto, bafali lakisanga video afinga deya nani? Valdi Tambo mpe aza matanga, mes condoléances, akufela ye koko de bamai poto, bafali déjà afinga nani? Lakisanga video mwa Valdi Tambo teme afinga ba bêtise. So bayemi poto, eza synonyme ya kofinga te. Bato bafingaka, so totali bavideo komo abanda ofinga banda kala, se banda ofinga wana nana boduka te, moto atindaka bango bafinga, parce que eza nature na ye. Moto mpa na bango akola, balakisa ye ke fingaka yango. Bato ebele boye bakoéduquer bana, mpo soki boza koéduquer bana bien, tomona makambo tozomona lelo na internet. Bato bongo baza na bana oyo baza koenvier bango, oluka baremplacer bango lobi. Alors eza eloko moko ya mabe makasi. Tozotelemela bavaleur morale, tozotelemela éducation, c'est très important. Yango wana. Te, bomesana kaka. Tomesana nini? Na mafinga wana. Mais Fally aza moto bamusicien oyo bafinga koleka Fally na mokili aza te na Congo. Banda 2006 ti lelo, bafingaka tous les jours te, baofinga, basomba babasket. Mpe aza seul musicien tomonaka ndenge asomba biloko. Bango nyonso bata Turquie te, bango nyonso bata Chine. Aba ave bokulu akenda na ye personne nani yango ata biloko asolola mboka wana aza te. Bango nyonso bapetisa bango batona ya Turquie, basombela bango bilamba. Me moto afingaka chaque jour, ye moto asombaka biloko ya original. Bato balabala balobi na eloko moko mpo na yo, mpo bamosusu bayebaki wina koyamba yo. Balobi Jael so abebisi cop baliza nde baza kobaka su poto te. Oyo na minute ata ozodéfendre Fally, maye boke su poto eza te. Bato wana baa malade mental. Ntango nakenda Brésil na 2013, Fally moto atindaka nga. Mpe nanda Dubai na 2014, Fally moto atindaka ngai. Est ce que mosala ya Fally eza kotinda bato poto? Mosala ya artiste eza koyemba banzembo ya kitoko, David, bosepela, bobina. E mosala ya fan eza kosoutenir artiste, kosomba baCD, kostreamer, kopartager babiloko na ye po atteindre bato mosusu oyo baza atteint. Ce n'est pas le travail de Fally. Bana eza agence de voyage ta bana mozali bango manque Fally respect, okomisi agence de voyage. Bokomake kope ebebi déjà, bakokende lisusu. Na bino kope ebebi, boke susu poto te. Kope ebebi na nini? Qui te dit que Soki epusana pembeni na Fally poto, poto wana bato ya balabala ndenge. Bato ya balabala, moi nani ayebisi noke nga napusana bafali mpe yake poto? Nga ateka bilamba, oza courant, hein? Naza commerçante, j'ai une page oyo naza na bacontrat, nasigné contrat lobi na mama premier ministre. Boki eza na page nanga, bozomona babiloko ya mama premier ministre ezoleka. Ça paye combien par mois? Vous me parlez de quoi? Quand vous me parlez de trucs, nous on rit, nous on est là, oui, parce que poto te, on a des contrats oyo eza kopesaka biso quelque chose. Bacontrat na bato oyebi biso yango mponi mpo toza bawarrior, mpo tokomi na mwa babone ebele na bapage, mponi bawarrior batomboli biso. Siko bacontrat na mosusu ezopesa eloko na fin du mois, tozolia, tozosubvenir na babesoin. Poto na Lwanda na minute oyo eza eloko te. Biso ozala na Kisasa te. Mpo baoloba bapoto balize mobe botiaka mwe ngai nanga na Kisasa te, ngai na mwana Lwanda. Grandeur ya poto, bino bozwa yango na Kinshasa. Na Lwanda eza bongo te. Na Lwanda, moto awuti poto deya, ye lobi alingi mwasi, mwasi aboya, yebiso kobenganga te, nana tina yango te. Po toyebi ke bato poto baka na eloko te. Makambo mpe olobi Santos, yo koloba na ye ke alanda jika mwa poto, bano eza liboma. Jika wana opeye nini? Paulo opesa te. Moto ya makambo abeni lilo, oloba na ye ke mwa poto moko ayaki lobi, akopesa nini? Oyo mwa moto apoto okopesa te, mpe eza parfait, osombela ye Fortaleza eza sûrement. Biso oza bato Angola, poto na bino to 2 millions visa, eloko pamba ba visa une année. Nakoloba bino combien de fois ezotelengana na passeport, ezozala kaka tala concert epusana po tokende. Camarade nanga Fernanda la luxueuse. La luxueuse depuis Paris, ouais, la luxueuse. Biso tozalaka na mboka oyo poto eza nango eloko te. Bato bafingaka Angola, bato bayebi Angola te, nanu baya te. Tovandaka de une année pour ekenda te. Ata ovandaka na Kingasani, nayebi nde esolami ezalaka na nzela te. O place ovandaka eza propre, tu comprends? Mwana moto oyo ata kweyisanga te, nazwaka mpena voiture climatisée na ye mpena okozongisa David Oweni. Eza ndenge mwana batakisi. Ntango ozoloba biloko wana, botiaka, borespecte nga, botiaka mwengai na mapoto wana na mwana Lwanda, borespecte moko nazali, s'il vous plaît. Natambola na passeport angolais, na kati ya nga na ngambo baportugais, mpona monaka passeport congolais buzoba. Afrique du Sud nakenda yango sans visa. Soki oyo olobelanga makambo baliza kope ebebi, nga na problème ya visa. Nga 2 millions nakana Kings Lova, l'homme qui chuchote à l'oreille du boss Abedasho. Kings Lova. Makambo yango wana, seke tozoyeba lisusu makambo tozosala te, n'importe quoi. Merci beaucoup à toi, Pile le top déj. Pile le top déj, bolamu eleki ebele. Eh? Bakoti kosala wana te eza. Eza? Eh. Ah. Top déj. Ba changer adresse. Bazaka ba juste comme ebele ebele. Ba succès kala. Ti lelo. Eh, top déj. Ah, nayebi donc. Pile le top déj kota masolo ya balabala ekosala bien le 13 oyo toza bongo na note de justice ya avec Didier Champagne eza pe na anniversaire na ye, donc masolo ya balabala tokozala wana, tokotakota kuna ekosala bien. Mais bobongisa na Jael Show, eh? Boboyelaka nini bino mibale po tosisa na biso te? Bato tu bayebi, bato baba bayebi bayebi yo na Jael Show boyokanaka te. Toyebani te, tomonana te, to tosolola na telefone ekosala trois fois te. Nayebi te bino makambo nini bolobaka oyo bato bamaîtrisaka te. Bato ya balabala bosenga moto babongisa ye bato, est ce que toka bacamarade? Tomona nde afingako, tomona mpe moko. Mais naza star. Ah? Naza star, naza leki ya yaya. Eza normal nyonso atemi na nzela ofinga star moko boye aza quelque part po star moto afinga yo fo ayebokaka te. Bowelaka eloko te. Ben non, so osenga bongisa na Fernanda la Luxie, eza master na ngai oyo ifo tobongisa, mais moto toyebana te, tomonana te, eloko te, tobongisa nini? Toyebani te. Yebisaki eloko so sikoyo bongisela mama Rachel Tubara ya motema le visor aser na ngai. Sikoyo bato toyebani te, papa, tobongisa nini? Eloko bongisa te, toyebani te. Toyebani te. Te, toyebani te, tomonana te, toyebani te, tosola pas plus de trois fois. Yo na Jael so bomonana te. Tomonana ya wapi? Boyebani te. Toyebani te. Omonani na TV. Mais ngai avanda na Angola, moto otanga kombo aza ovanda na Kinshasa. Ntango ngai naki Kinshasa, moto otanga kombo azali na Paris. Siko toyebaneli wapi? Tomona tovanda déjà boye, eza boye na photo to video na biso. Aye. Toyebani te. Omona bato nyonso balandi yo. Na biso bolandi nga, nalingi bino mingi. Désormais bobomi na nga mingi mingi na masolo ya balabala, sauf David Oyembi asala ya kolemba. Po soki alembi na ye te, soki alembi na ye te, nga vraiment nazala. Liza mo bambote na bato ayo. Bambote na nga na Niki Mokondesi na Hollande, bambote na nga na Jojo Mwax na Canada. Mes condoléances à Elboy, camarade na ngai ya perdre papa na ye, azala na Suisse, papa na ye akufi na Congo Brazzaville. Bambote na bawarrior nyonso ya monde entier, na bibi mingi bawarrior Angola, président Alain Visor, chaque lundi tokutana bongo na Palanka, na bar moko boye na Marakana, voilà, na Marakana mpona réunion de 14 heures jusqu'à kolia komela, esalaka bien. Esili. Oui. Nabongi bato mbongo, papa, nabonga esu nani? Na Angola bakende. Na Angola bato bonga bazalaka neti nani? Na Angola bato nyonso bakweya, biso tokoma ndenge moko. Nakoboka nani, papa? Na Angola bato basani. Bato nyonso bakweya. Nabongi de Paulo dos Santos Guerreiro na bakisa esu nani, papa? Ah! FCC mobimba nalingaka bino na ntina Paulo dos Santos Guerrier, Ben Wile Gabonais, Dibodi Dinemi. Ben Wile Gabonais. Bodit Matadi Union européen kota masola balabala obi. Azalaka kaka. Eza. Kota masola balabala ekosala bien avec la Pulga, papa Monyokoli. Eh, papa Monyokoli. Na mama Monyokoli. Farel Mille Esprit. Mille Esprit Farel. Directeur Patrice Chancel Otonage. Akomona nini? Akomona FCC. Azalaka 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 wana. Gauthier Touba la Pulga. Sola balabala. Pulga papa succès. Bana nga benga nga mais. Ozela wana pona live mo TikTok ya singaliza na benga to sola bona bona Pulga Gauthier Touba patron. Ah. Ah benga nga. Restaurant kaka moko na kati ya Angola, na kati ya Luanda. Chez Placa da Banda. Wana na. Pa Plata Nzanza. Ah, nayoka yango meno nakenda yango te. Na omema yo kuna. Tokotaka kotaka kuna osala bien. Ah. Donc okoti osali makambo na yo moke. Restaurant kaka oyo toza nango na Luanda. Yango wana. Kama Plata Nzanza. Na Placa da Banda, donc na eza juste na roi 14 wana, hein, na Passadera tag wana, oui, na Marx wana, donc tokotaka kotaka kuna tokozala desi te. Boss Mombele, mokonzi ya Kabinda, donc ekota masolo ya balabala ekosala bien. Fiston Mokende abeda shu d'Angola. Angola penza. Donc akangi Angola, akekanga susu États-Unis. Bolamu eleki ebele na niveau États-Unis, ozosala makambo moko boye, liza kokanga monoko, liza kokanga monoko, lela yaya kokanga monoko. Ya basa bede ntango bato na ngai bamipesa yango babeda sho bino ba bikamwisi ya beda sho na Kisasa. Tika fiston mokenda beda sho dangola na bango aza na États-Unis, donc kota masolo ya balabala ekosala bien. Liza lobi akozalazala na masolo ya balabala, nga mpe na profite naloba soki bomoni ye te, seke ye moko nde alingi te. Ezalaka na problème te. On verra. Nga nakaka ata 2 heures obengi nga, nalamuki, nakoma célibataire, papa. Ata 2 heures obengi nga, nalamuki, nasokoli miso, totona. Ndeza boye wa célibataire. Bien. Ango te. Nabi nakoma célibataire, ozoyoka te naoloba ndenge. Oza mobali te? Naza célibataire. Oza mobali te? Naza mobali te. Merci. Donc ata 5 heures tokotourne, papa aza te ko. On est ensemble avec vous, ciao. Bye.